faire à Côte d'Ivoire Kenya ko poto te poser déjà la commande donc ils va retomber à concert à Côte d'Ivoire retomber à Nyonso faire ça là papa et mon a faire millionnaire patron mungongo na epia mbongo tongo bino bobundela papa Hervé depuis kala pe bosa musa makasi mais botambola ka makolo eza nini abosa ni ko pesa eloko moko movati abakisana savon jaribo abakisana clotec akope wana chobobo wana voiture eya na bapinete wana chobobo ya voiture te tikotongo bibeta lisolo mutu na bino wana ya muna biso nani prophète abala tant que beta lisone pourquoi ko bato bakenda ko tune faire ba tune wana beta conseil à faire ko beta te pourquoi boaki ba clotec te pour ça na bible te bible boaka yi Otiba ni ngabo comparer faire il faut pas chanter parce que chanter ni bon ngabo chana faire. Tous ba chanteur question ba kabosser ce sont des grands chanteurs. Tous na ba loko là-bas. Yena loba. Tous na ba chanteur loko là ba nani oyo comme na kabosa kufa na guerre. Azo yunga na drapeau no benga RDC bazuka nzembo inosa ke ba benga ne ba fachi. Isa ya sangisa bataki konka madimba abandiko kita na côté oyibi côté ba benga pont o ya nini ha yoka ngai nazo yoka yo po inkisi abandiko kende tia koma na mataki ya sangisi bato wana nyoso to ba cha ipo apo una na este bandande ba ocha innocent pour mais ça collègue na bino wenge il faut bocha ipo quand même mukolo utaka koma uta t-shirt uta kola kanya a collègue a fait comment la force n'était wana mbuta mona force n'était wana mbuta mta beta na defa au âge mo na VDF de ko nous na po benga ki vie mais so tel na nga logique ba oza na ba benga ba génération a pepa ba 2 ans wana mbiaka muto akala jalousie on a pour stabilité faire bango ba zwati bika ngalinga ba komba bato ni mission na ngade ngalinga komba li padre papa Hervé papa social l'impérateur de la rumba congolaise tomba ba mi benga empereur faire bandaki aux empereurs tongo moi ta pesa moi c'est une style ya aigle jaune moi mobala gozo komba aigle nzo za komba ba basi Diamond le seul filtre ni selon nga oui beta bien ezaka ina papa Wemba tout ba yembi na Diamond selon gouverne golo na ba yembi te que son âme repose avec papa Wemba mta yemba ce ko fait que faut ya kolongola siko eloko papa Wemba na bo natango bakoko babisu bazalaka na serre Emergence One TV a tout elenga bandeko boyoka pe bo ressentir ba voix mo bini balé tin Emergence One TV c'est la parole de Yannick Dindo le fils du roi puis abonnez-vous massivement chaîne en ligne Emergence One TV tous les Gaulois tous les gladiateurs vous s'abonner massivement na Emergence TV One awa et pas ndeko na mido awa bo mwana zo solo ya papa Hervé bo banda yoka tous les masolo politiques masolo ya bible masolo ya bo ezo sangisa ba congolais nyoso le général Audrey joueur à la table pensant avant dans la banté vous s'abonner massivement na Emergence One TV meilleure chaîne YouTube. Oui, salut fidèles internautes, vraiment vous nous suivez sur Emergence One TV, votre chaîne préférée et la chaîne qui vous fait rêver. Et ce bel et bien moi, Monsieur Sapis Arnold Mido, moi n'est pas maman et surtout tonton Yado Sepelisa, bandeko basi pe mibali mikolo, vraiment plaisir ezali à trop. Et lelo nazali na plaisir ya makasi parce que si ka oto zali vraiment nanga muzo sala ngai sengo. Donc nous sommes maintenant na Dubaï, to na République démocratique du Congo. Na Kinshasa précisément na commune ya Matete. Et
epai wapi tozali na Flat Hotel 4 étoiles ya papa na biso Edox Diyeka au penezali Flat Hotel les héros. Donc l'air bozo mon a déjà ba image déjà bozo comprendre déjà parce qu'on a vu déjà réalisateur dans Rams déjà zo bois kabilili zo sale la bino pena ba image pena peut permettre bino be sikani tozali. Donc un grand merci vraiment à notre PDG Edox Diyeka ko c'est la biso lo kwa kitoko boye na commune ya Matete et surtout na ville à Kinshasa. Vraiment toza na esingwa makasi. Et un grand merci vraiment à abonner à Emergence One TV partout où vous êtes à travers le monde, vous nous suivez vraiment et bon continuez toujours ko sala musala malamu bosalaka, continuez toujours de vous abonner, commenter les émissions et liker surtout et ko sala vraiment malamu. Et un grand merci à Sandra Mbaboucheri, à Pembe Mutema, à Carlos José et puis je vois maître Fabrice Loboko depuis Kaouka ceinture noire vraiment officiellement reconnu par la Fédération internationale Yajido et je vois aussi Francine Dombin na niveau ya France et bonne guérison grand frère et puis na Bossanité Tariq Ngangou les richissime on a bien plus la douceur de la presse donc mbote na yo surtout na mon réalisateur Ram c'est vraiment tozana yo même moral et je vais très vite vraiment pour nous inviter nanga il y a après-midi à Lelo au nom de Gouv Le Gaulois donc il est vraiment connu, c'est pas un monsieur à expliquer et c'est pas aussi un monsieur à présenter parce qu'il est en habit déjà Gouv Le Gaulois et ça déjà maman Fanta Fofana la présidente et ça lié déjà parce que moi on a un Gouv Le Gaulois et Gouv Le Gaulois bonjour déjà. Bonjour monsieur Sampis, c'est tous les abonnés à Emergence One TV, mais abaki bo s'abonner massivement à Boba Norozoba Sango ya Papa Hervé. Boba Norozoba Sango ya les padres, Boba Norozoba Sango ya autorité morale ya 5G. Et au sala kitoko atona espace héros. Les héros, Flat Hotel les héros 4 étoiles. Il y a PDG et Dox Diyeka donc mokolo afandi amona amulayi ko lega leki ozaye ko telema. Ba leki ba telema ki basaki buzoba na matete via ko sa nettoyage. A nettoyer biloko tout ba kuzuni na longo lango do via pesi ba 4 étoiles. Donc vieux a memi poto na kata matete. Niveau ya standing eza na ba chambre na ba toilette na ba na moni niveau ya bo peto eza na piscine ba ko tia ba kisi na piscine. Donc esa linga bien moko ko imaginer te donc na sepeli na cadre à côté de Fandi et ça donc place moko ya calme kimia elengi trop donc ma liliezawa liliezalia libanda kuna tozana Afrique mais ne to continue na Europe na bisio na pesi mama Fanta Fofana président Mbote na pesi Bibi Cheu Moso atala ka Mbote Bibi Cheu Moso tanga la kombo na Bibi Cheu Moso Bibi Cheu Moso la sénégalaise donc big salutation à toi maman Trésor Nikamba Bokunzo Nikamba Trésor Bokunzo Nikamba na Belgique azotala yo Trésor Bokunzo Nikamba na kata Belgique Papi Sapo chef de wana ko to vie Papi Sapo azana la obi Papi Choma Tendele faut boire avec Papi Choma Tendele qui va opérer solution donc appelle kaka pambo zuma tekita on a ba golo ko sakana te na pesi nauli la perlera na pesi Sandi Bekate na pesi Mote et pas il y a vient ngai Roger le combattant ya Roger le combattant ya Roger na pesi Mote combattant ko sakana te na pesi vient nga Mbote ba fi ba armara petit na bango deux fois te na pesi Patience Bosombe boss ya Paris na pesi j'avais pembele de Dijon à Paris na pesi Mbote a pesi la Angèle Mozoui azalaka na Dallas Delix na super cuisine Elmé na pesi bango Mbote na moni falone chiyo yo munuba mulai pe ya mbinga mwasa pembe mungu antombolo na pesi Mbote donc ya osakana de beto ko benge mikolo mungu antombolo ya mona mozi me wana biloka bogard de la presse azoneka komba mungu antombolo wana biloka bogard de la presse aza muluba to tigele mungu antombolo ngo katazwa OK mwana kanyenda deux fois te na pesi yango donc deux fois te oui merci Gouv vraiment ezaka plaisir à trop akoyambaka yo na Emergence One TV parce que en ce net moment na yebi ke ba goulois na ba gouloises na ba gladiateurs baza ko s'abonner massivement donc et puis baza branché ko la na Gouv Le Gaulois oui Gouv Le Gaulois actualité ezako obligé biso parce que le padre avec Range Rover nouvelle version dans a habité qui créait panique SVR 2020-2021 mise en circulation 2021 donc mise en circulation 2021 et créer panique il a net et créer panique parce que la bique
Voilà millionnaire. Tu es bien dans ma voice, mais beaucoup m'ont présenté bien matériel dans la TV. Bon, on fait bien matériel. Bon, Porsche Panami, on a le pan, on fait ça. C'est bien public, c'est bien matériel. Bien matériel, mais comme ça, est-ce que publicité faire ça, la publicité, le bien. Au boy, on limite, on limite ma passe au PMI. Publicité, on ça, on paye mandat, il y a une publicité. Alors, qui c'est le gars, il y a banana, il y a banana, il y a biloko, il y a artiste à vivre à bongo. Il faut Ferrari, ça l'endroit Ferrari. À part de Ferrari, tu as un Mercedes, c'est un zéro, non, bon, on a des bords et côté. Mais bon, on a arrangé au faire à blé, on a SVR. Bon, Mercedes soit grise et zoya. Et c'est bon, il faut bongo, tant que bimi libanda, bah tu faut pas comprendre que Moussala offert à ça est foutu. Et ça, c'est que Moussala a un contrat 40 ans, bah on va tenir un concert au Félina. Donc, il y a au Félina, ça n'a pas bêti, il y a gagné, il a gagné, bambier, il a bidon. Il y a bidon. Besoin de une voiture, il y a bidon. Mais ma voiture, il y a une voiture à danger, puis bazali, balobela, on t'aime, comme les padres, nini, à ce moment range, on a zolobela. Tant qu'il y a une voiture à danger, oui, tamboula. Bon, tu as un combo pour ne pas. Il y a bien un temps à combo, on a une émission, on a un combo, on a une soupe, on a un carré, on a banga, faire des bagarres, on a faire tamboula. Porsche Panamé, on a le plan à faire, on va finir, on va filmer un jour SVR. Batunsu on est basé on a plus c'est là que ça a un avantage ba carré a fait que ça lupango mais au fond dans la carte lupango donc ba carré ça lupango il va ni comme ma banga mais famille anga liko e fandi na carte lupango pe lupango ngo ya nani ya faire faut bo lobela ngo so bino boyo ko tunu nga nana lo boy nana lo boy actualité yango wana faire utika Côte d'Ivoire keni ko poto te poezaki déjà la commande donc ça va retomber à concert à Côte d'Ivoire retomber à Nyonso. Faire ça là, papa. On a fait millionnaire, patron. Mungongo ne pie mbongo tongo. Eh, ya mungongo. Faire gagner vine awate. Ngodi. Mais puisque tu as parlé de véhicule, tu moni un serviteur de Dieu à s'épelle ici, moko ya ba warrior. Na kombo ya pasteur de Nilisa s'épelle ici, moko ya ba warrior, na kombo ya ndeko o asalaka l'été à Kanda. Apprécier voiture ya Sika. OK, mais nous boire mitamba be wana chobo. Apprécier yo kangai. Apprécier veste pour charge na yé. Yo kaka sina pour dans le bâtiment. Apprécier veste pour le mariage, abi ko soutenir. Apprécier véhicule, mais surtout tuna. Bino bundela papa Hervé depuis kala pe bossa musa makasi mais botambola ka makolo. Eza nini? Abosa ni ko pesa eloko mo vati. Abaksana savon Jaribo. Abaksana Clotec. A opi wana chobobo, wana voiture. Et elle a pas piné, on a chobobo, ouais, voiture. Voiture, c'est que bien, tu as une femme, mais moni, nous sommes somba qui ango. Il n'a lukuta, boy qui est comme après c'est s'appelle ici. Ba kanga na dossier ni okena makala. C'est mon mituka. Kasite. Wana mutuka te wana chobobo. Chobobo. Obi chobobo. Mabela bino ndiboni. Bacha to kondimelo ni za chobobo liko na ba piné te bacha ngo ba roulement. Bazo tindi ko sona kati bazo jusqu'au vola bache bazo tindi ka o bazo tindi ko e po ko pelate bo yemo ka lobi yana pinete mutu kona ta bakene ona njili oyiba mécanicien ba ko travailler papa boni boyeko o chobobote apisi bozo na ngo monter ko ezakate ba pièce na ngo munela stika ko sala ngo sala ngo te voiture kala nous sommes contre succès muninga balongoli piéton a commune a véhiculé donc bino bomoni après ça mutu chobobo kasi fa pese pe mon vatite akoma lisse a pied clotec et ça les lissa. Merci Gouv le Gola wana ezai kaka moi entre parenthèses netu bakakande masolo ezalaka mais masolo harmonie c'est quand on peut mettre lisolo mutu na bino wana ya muna biso nani prophète abala tant qu'on met lisolo pourquoi bato bakenda ko tourner faire ba tourner on ba conseil à faire ko beta te pourquoi boaki ba clotec te pour ça na bible et bible boaka yi bon ezai kaka par rapport ya par rapport te mais ça muda mekato c'est un prophète de la nation. Un vrai panguer, zo panga ba wara, ebi ke ba wara ba pied ba 50 ba 20 ba 30. Andi panga bango zo benda bango zo sise bango un panguer. Wana mutama kiona. Ye mo ka benga ba tuma kiona mais ye mo mama na mutama kiona. Akosa ke o les pas de beta concert na Côte d'Ivoire, zo les pas de beta concert récit total. Les pas zo yemba menene regarde mo na ba zo bamba mutu na binguna ba bidon. Amona ngote neni. Les pas de tondi sukuna ye kuna ba beta concert à top.
Il y a $1. Plus top. Au défendre la faire gola qui toque ouais bango. Au défendre faire notre défendre le patrimoine qui toque makasi. Asa patrimoine, il faut défendre asa au capital de la musique africaine. Non, baza parmi ba artiste, asa yé moko. Yé moko la génération na yé. Pour ti bolinga bo comparer faire, il faut bo luka chanter parce que chanter ni bolinga bo chana faire. Tous ça ba chanteur, question ba kabosé, ce sont des grands chanteurs. Tous ça na ba loko là ba. Yé na loba chante, tous ça ba chanteur loko là ba nani oyo. Comment il kabosa kufa na guerre. Azo yunga na drapeau no benga RDC bazuka nzimbo inosake ba benga ne ba fati. Awe mavokali. Facha talaka biyete ne ayibisa ya sangisa bataki konka madimba abandi ko kita na côté oyibi côté ba benga pont o ya nini ha yoka ngai nazo yoka yo po inkisi abandi ko kende cha koma na matadi ya sangisi bato wana nyoso to ba cha ipo una na este bandande ba ucha innocent poa ya ko luka bibata nini ya kinkonka kako finga kana feke butu mo itala yona ba benga ne na ndema ya inyo sake ayemba asaki nzembo moko ayo soki yo nini soki yo munoko mais ça collègue na bino wenge il faut bocha ipo quand même mukolo utaka koma uta t-shirt uta kola nani a collègue a fait comment la face nete wana mbuta muta beta na defa o age mo na VDF de ko nuna po binga ki vie mais so tel na nga logique ba oza na ba bika ba génération pepe ba 2 ans wana mbiaka muto akala jalousie on a pour la stabilité fait bango bazouati parce que différence a fait que so la muka koti jacuzzi mais ya zela na cantine mulongo na kikoso bato basilisa achebwe so muta répondre wala tikali gande atikala kiona yoka nazo yoka yo gouv les pas de siko jacuzzi yango moni zuwa wana bakoma osalela lipa de likopa donc ba kosala acharnement personnel ya lipate so biso bagolo to comprendre to telemeli yango to pameli yango bango vraiment to pamela ke na kota donc wana mutabotau wana betali obeta lisonai wana mutabotau asa disque de bimban baninga ba oyema na dynastie to kozwa ete to zwa ka kuna wenge rescapé fera chepo ba yoka yata mwandam si vous avez joué, vous avez tellement ils appellent sujet na biso pena le loté donc très prochainement les to yamba le sous mais un peu ko aborder sujet na au juste ça nini entre kabosé na feregola to yebakati au juste ça nini jalousie c'est mal placé ana complexe d'infériorité na complexe de mentalité na complexe il y a moni et là, ça la bon la stabilité à faire stabilité moi là ça la bango nyonso ils a stabilité vous comprenez donc ils a stabilité donc beta kuma solo na te yo mo comprendre nga niveau à faire na niveau moto tia escalier. Merci vraiment et un grand merci vraiment à l'équipe technique qui est assurée par Ram, c'est surtout mon ami Nalinga Kamaming et le douceur de la presse vraiment Tarik Ngango vraiment en a pointe on a pour la coaching donc merci vraiment et Gouv le Gola et évolution et harmonie kitoko positif harmonie qui kitoko faire alors qui dans 2 mois comme déjà dans 1 mois quelques semaines pour bima il y a une sensibilisation na ba gaulois tu peux s'abonner à iTunes, Amazon, TikTok, toutes les plateformes streaming pour votre information pour Spotify est comme dans 43 pays Afrique sauf na RDC ko kende ko s'abonner benga mutu azana Gabon azana Benin azana Cotonou benga mutu azana na Yaoundé na Douala côté to tikaki mutu ko ya tucheze benga côté bazana na Côte d'Ivoire Sénégal Nigeria ba kende ko abonnement na bango pour harmonie biso tozo zelango yango ko zela biso déjà to banda promotion nango yango na sengi ba gola ba créer ba page gola yo mo créer Instagram na yo ba no sala promotion artiste na yo artiste pas ko sala promotion na yi mais to créer ba nini ba page na biso to créer ba plateforme na biso to créer mo ba biloko oyo ko sala ke to teka lisusu de part na nenga miteka ka po regarde nous ali kolo tant harmonie que cha brique na tolo to memi makambo po pas de bêtis world music na vrai sens des mots ya world donc abeti donc abeti oui na vrai sens des mots ya world music il ko banine asangisi azuba abeti mélange ya musique du monde slow na kati yali reggae na kati yali musique opéra lyrique symphonique musique classique ya zuya 18e na 19e a harmoniser ngo sali ki lelo a harmoniser mélanger te a harmoniser sali ki lelo apesi biso na ki lelo pour musique classique ça musique ya ba non ça musique ya ba 12000 personnes ça la Obama Soukolo mon regarde moi Fatia Soukolo ati cravate na maman
ba ba fandi boy na salle opéra faire azo yemba regarde on a même souvent 150 personnes au ba noble ba personne digne ba personne ba haute personnalité ya monde ndenge ba yemba musique classique musique lyrique symphonique au maman Adèle Betaka o pava uti ya betaka okuta kuna te o to ke beta so ko tani ni kuna bozu ba mise ba to toni se bango na ta ba biso ko ba ke meeting te ya moni faire za na posa beta ba concert asala ba musique ya bongo abeta ba musique o ko toucher ba okuizo mususu ba couche mususu on to pesa batu la musique des mondes on monte au beta world de musique pour faire des mots international jugement ba yimbi on na Côte d'Ivoire ba ivoirien ba zaba congolais ti ti bazo yimba ba yibi to lingala te bazo yimba tala si mazonga moto bolingwa moto pasi Nathalie Sima na zongi moto donc elengi yango na bato ba kene ko s'abonner na ba page Facebook ya Papa Hervé Instagram ya Papa Hervé sensibilisation à proximité yango besoin to sala donc ba golo ba za bongo donc on a sengi merci na ba golo donc elengi ba golo yango wana merci. Oui, Gouv le Gaulois, par rapport à ma featuring, n'était featuring le gars, l'artiste le gars Diamond. Toyo qui carrément toy mais na linga vraiment dans la moi ba précision. Marama ya Diamond des années nini. Bon moni gars mon pas betina Diamond de pesi bino pe bolingi pe boya li susu betana Diamond. Bo bika li susu za moi moto wa moi jeune wana za na niveau Afrique. Oui, nga linga ba komba ba tuni émission nga de. Nga linga komba li padre Papa Hervé, papa social, l'impérateur de la rumba congolaise. Tomba ba mi benga empereur, faire bandaki aux empereurs. Tongo. Moi tapeza moi c'est style ya aigle jaune. Moi mobala gozo ko moi aigle. Nzo za komba ba basi. Diamond le seul featuring selon nga. Oui beta bien. Ezaka ina Papa Wemba. Chacun pour soi na la vie nanga, chacun pour soi. Papa Wemba yembi sa Diamond a comprendre que a chanter ou ça ba vanter ta bilona bino ba yibeni to na o bala bilona bino urbanisme wana te. A o yemba kutana mo yembi. Donc Diamond biso to luga été yende fa luga aluga grand chanteur ya Afrique aluga patrimoine aye a proposer ce qui to monique dossier na ba golo bandimi asa africain ndeko na biso africain to go yemba na ye nanko un problème ite to kene ba tourner na Cameroun nanko eza confirmé des ba spéculation ba net fake news mais ce qui Diamond na ye to go yemba na ye ba tout ba yembi na pa innocent po innocent tani mona mukie ils ont normalement fait de musique ba genre na bango ba tout ba yembi na Diamond selon Gouv le Gaulois na ba yembi te que son nom repose après Papa Wemba mta yemba ce ko fait que faut ya ko longola siko eloko Papa Wemba na bo faire que ko longo ko panza matanga Papa Wemba na Cameroun apanzina matanga Arafat o za ivoirien c'est que c'est Moussa Makas na Côte d'Ivoire tout ça kuna Moussa Makas to que ça sur na Cameroun ko te ba bamé muto ba bidon il faut que nous bisa bango ba bamba ba bidon te biso ne ba ko bamba biso ba mbongo ba bino mbongo donc Kalaté fait les padres déjà qui étaient à niveau à Cameroun. Gouva bamba bidoté bamba bangate mais cette fois-ci bamba mbongo. Bon, qui verra total année ni concert les canaux niveau il y a Cameroun et à propos à maître Gims featuring on a fait jusque là. Bino fa batuna nga ko tu ba featuring le roi Melina. Featuring a surprise yango na mona faire Melina. Mona faire yebanité. A yebanité ka siboko yeba ye pona beza surprise. Mais ça no rezo image. Sigo le padre. Ils ont talent ezo luka ebima. Parce que ce que tande le padre yema. Ce que mona na mo kitani na esko ya moi si. Tout ce que ba vantiro. Mais voilà beaucoup miseka poza mona le padre. To kumisa été aye. Photo yo ka to confirmer non to yo quitter. Bino tang fait ka ko mana José, bo yimi miawa. Maintenant on fait que na Victoria qui mani to chese bat ba yeba Victoria te so zaka ba misa photo Victoria ngo boya mais le pas le temps beta na Victoria maman pesa makambo Victoria maman pour sala ne banzembo mais et là on est teka ko le gars nino to ça la vérité et teka ko le gars to chese tout le la vérité de côté vous avez raison côté donc ba featuring est important na carte za to yima na taïga le kidaju imi kimi alikolo oyo ko to yo longo na busoto tout bat ba yembaki oko yoka taïki oyoka Yanissa la Cap Verde oyoka surprise moi na Papa Hervé oyoka José oyemi ala de mino ba sango bozo ngo wa oyoka te to ba blog bimaka to yoka te ba news be bimaka na ça que ça ba fake news ça ba fake news do wana les ana mais que ba suto mona na disque na lukaka yo Gouv yo ki benga ba fake news non le pas de ba ki ezali na ba featuring important na kati na ba featuring ya surprise so ça ba surprise ya mabete asa africaine
asala ko nerf ya ba Nigeria ya moko na ba Nigeria ayembaka bien abinaka bien ayabinaka fort siko ayembaka ndenge ayembaka siko lepata ya fandisi totika bavantir ta lepata la patrimoine au capi de la musique africaine bato tout baolinga bayimba na lepata epapesa bango awa. Oui, merci, ça on ne peut pas le nier. Ferrego là, c'est un génie. Ferrego là, c'est un musicien, oui, vraiment. Il a prouvé les sous en termes de voix. Donc, oui, ça, le lot, bazo reproché Ferrego, il a plus de concert. Bazo reproché Bino plus, bazo bimaté. Tout le temps, la émission, monsieur, comme une critique, il m'a reboué. Orchestre, bimakala, musicien, voyage à Katé. Après moi, concert, on na Côte d'Ivoire, deux concerts, on dirait, et puis si Bino qui peleke, c'est puis si Bino biloba, loba, on aussi moi souffle. Ferrego en 2019. Ça s'est dit na net, ça s'est dit na net. En 2019 to beta ba concert ti di banda poto to kenati ba ici. To silisa ko 2019 na Cameroun le 20 na le 21 décembre. To dans 2020 to bima to beta ba Guinée, to beta Cameroun. On comprend. To beta ba to beta ba Kenya, to beta ba Tanzanie. Ah, toi, tu as l'album, tu as 400 albums, tu as 2 tubes du moment, vibes, na regarde-moi. Sur autre, tu as bimé ton côté. C'est là où tu as côté, tu as bimé. Tu as bimé. Kasi tu as bimé. Na personne qui a un calendrier zalaki. Tu as bimé qui? Tu as côté qui? Kolanda kabanyin, bababilo ko babana mulingi te. Faire un ngate ka sala album za na succès pour bimé. Faire que quand ninga za le talent est réel, succès ça sera éternel. Talent est réel, succès ko balana. Donc banzembo ya fait que ça va chef d'œuvre. Et côté kai va bino poser la harmonie va poser la dynastie. A to beta na Côte d'Ivoire ça qui te ka photo bimé album à succès pour to kende. Et ça qui te daju to gimi ça biso poids. Regarde moi tes musique à Congo poids libanda. Fait que tes poids na musique à Congo yo bandeni ka auto bimi te bo to santo to kota. 4 ans après sans album, Ferrego travaille sur un projet, sur un double projet s'il faut le dire, Harmonie na Dynastie. Harmonie et puis Dynastie quelques années après tout Kolandana. Dynastie Harmonie so bima to banana na libanda et PC na ba plateforme et puis na gichasaka ne ba télécharger ba congolais to télécharger na ba muska to télécharger moi via muska na M-Pesa to Harmonie ba télécharger na ba plateforme streaming ba télécharger na ba Spotify na ba Deezer, iTunes, Amazon et comme na biso et banda et Kiti et Panzani. Après vague moto wana mon pépé Harmonie n'engé au kanga terrain n'engé au nettoyer n'engé to ko balayi ba tout ba bisa so album pour na information on ba to ba zongi ba ko sala biloko c'est 3 agitation panique côté na ngamba baninga pourquoi ba bizongeli po deuxième simba gité premier coup de ce kufa so ba pesi bango disque d'or ça à titre posthume ba ba ko bénéficier yo kanga ba propos lo ba yo kanga yi nazo kayo loba et ça à titre posthume ba ko bénéficier na ngeza moi sina bana après ça déjà disque ba wey donc le ko ba ko ça la troisième donc il y a qui vraiment ko makaka dia ki logo ezate ki lumbuki la logo simbakite bazo banga nini agitation ba komi na ngeza pour Harmonie bientôt ezoya Harmonie zo ça ba donc ezo bangisa Harmonie des fois zanu na kimia tout bien affaire en fait il est entouré na ba professionnel aza entouré na ba pro aza entouré na bato mi toujours ça ba ayam vita au moment de logo couleur publishing musique muto bimisa Harmonie atekaka bien libanda na ba Afrique australe na ba Amérique latine na ba Amérique du nord du sud atekaka na ngata Canada atekaka na France atekaka na Afrique donc en fait on panzale pas de bien après tant to panzana to kangi après tu jusqu'au brick na tolo ya dynastie ya rumba to chesi ko wana makambo ya maboyo ba nzembo lo ba banzembo lo oyo Rita Bola presence na yo nzembo Rita Bola ozo banzembo donc na biso ozo banzembo ba ya ba poisson mobutu kaska sereka. Oui, na kati Harmonie. Nzembo ya bato ebele na kati Harmonie. Ils en a combien de titres hein? Harmonie ça na banzembo ebele puis ça album légendaire. Donc to sangisa ba légende bazalaki na maison mère ba ninga ya feri ba sala histoire na maison mère. Ba ko beta siko en featuring na les padres. Voilà la dynastie. Voilà la dynastie. Là sur na Harmonie ça na combien de titres? Ah, Harmonie combien de titres tant on faire ko dévoiler track list. Ndeko to ko yeba ba titre pour ba yeba ba titre tant ba dévoiler track list. C'est là moi dévoiler. Il y a longtemps zo kende Belgique, Paris
photo shooting to bimisi photo affiche ba dévoiler track list oyeba na ba featuring oyeba na ba nombre nzembo oyeba sikoyo na biloko ni le padre oyeba na pour le padre yemi na ki mandarin ayemi na ki espagnol ayemi na portugais ayemi na anglais ayemi na swahili na lingala na français oyumba trap pe na kati ezali. Oui, merci vraiment. Frère Ego a déjà 7 albums déjà dans la carrière na solo et Oyo Ozala quoi 8e Harmonie. Harmonie 8e dynastie 9e. Dynastie 9e. Et par rapport déjà à parcours il y a 7 Owana Seliki et s'il faut analyser leader na biso ou soit leader congolais parce que c'est un artiste congolais sa fierté en boka na biso. Donc s'il faut analyser au moni niveau et matière sous du kolo makasi et s'il faut abakisa ko bakisa sous nini en tant que gaulois à s'adresser na leader na. Siko yo en tant que congolais vraiment ne ozo mona neti nzembo regarde moi faire ko la bakisa ni na musique ya Congo. Tabaxi en plus. Merci. Abaxi rythme mo be oyo. Ah, oso pesi réponse. Merci. Siko faire ko la banda oyemba ti ndenga za bosala ka ba perfection. Tala voix faire ko na nini na intervention rapide. Tala voix faire na kibuisa. Tala voix faire na nini na solo la bien. Tala voix faire na laquelle il est tala voix faire na les marquis. Tala voix faire na nini na okekuto musika tala voix faire na quartier latin. Tala voix faire tangu yimo ko mi faire ba bengi MP4. Les autres so bengi par Zuria les padres. Autorité morale à 5G. Dans ma bêtise chanson lyrique symphonique. On a dit niveau de musique. Pour nous, perfection ça m'a cassé. Mais c'est un monsieur à féliciter. Et on a tenu perfection ça m'a cassé. Toi qui es au-delà. Non. Pour bien baba possible de question te. Abaxima musala, abaxima niveau. A tienne musique à Congo poids. Abaxima niveau mais siko on dit bazo reprocher. Mais c'est un artiste congolais. Yo siko ngo cha menandeni. Na lobi bon ça va. Nabi c'est un artiste congolais bien que musique inaye azo matsango niveau mais il faut pe akeno pe niveau moko boy oyo vraiment que et puis ça peut moi équilibre les sous ça parce que bazo reprocher bon tant on beti na Côte d'Ivoire ou on sans album 4 ça niveau tem de mimi niveau ni na ngwa na niveau tengena misa na niveau batu bo betaka basal misu ba beta contamination besa ba bengani ba misa ba tshaka ngopoa abo bo mamoto na kintweki nani tsena nga video to bo mamoto ko nzoka hypocrite après ko beta kanga na loba otuninga question na ko loba te après ka ko beta concert à contamination attaque batu tout sauf les potes azara mayele mutu ana niveau ça te batu tout bana niveau international pour album a faire beta na Gabon faire beta devant monsieur Dangote na Nigeria milliardaire africain faire beta na Maroc. Mais c'est Dangote. Oh, mutabalisa mwana na Billy Geta ya. Mais c'est Dangote kanga ko mona loba na osko ata la fege boy. I love you Jessie. Jessie I love you. Mais oui, pas beta concert on a fait na Sony. Ah Rafati pas zala. Mais nze monini ba projecta makasi concert ya nani ba projecta makasi na page ya milliardaire on a binga fege on a massa mais c'est Dangote. Faire beta ka deva bata minene. Faire ton bêtise na bateau deux fois té niveau nini so que les États-Unis na visa ya ONG maleme OK kuna na bongo ya nini yo Médecins sans frontières ba pesi bino ba billet ba visa pourquoi seulement dénigrer boton bon ba dénigrer les pas droit à patrimoine pourquoi botou na bongo té pourquoi dénigrer faire la ligue no yemba quand ton gouvernement veut défendre les pas de retour na pourquoi on a bien dit pourquoi tu m'as fait ça? C'est Gouv le Gola. Donc c'était Gouv le Gola. Une dernière question parce que nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Un analyste musical au nom de Mbutali Kasso azana ba regret makasi parce que il y a ça la ranika ba simple analyse à critique à mutute mais ba Gola bo s'en charger na ko finga na ba critique et puis si bien tazole la makasi na kombo na bino. Na lilita ko lela bien wana Mbutali Kaku. Ngabona bien ngem Mbutali Taku do ba Gola ba isengai. Ouais analyste, il faut ça la analyse à ma boké. Ndenge Aïda lekiye, ndenge Dija lekiye. Il faut fandara ba moni vraiment bouyi ya lekiye. Et là on a malonga ça na musique ya Congo. Akena ko beta na braza ba obiezo pe ya kuna tout. Ba bazo ko ngote ba na ba te musique. Imagine vous ngabana ko German rafa bunjeki wana ngene musique. Gouv. To solo na yo yangonde analyse aya ko sala la patrimoine ko la faire beta ba tu tiesa beta ba vita imana. To landa ka ba analyse ya mbu. Kangana loba olanda ka ba analyse ya wangila aza wangila. Aza partiel. Na aza partiel te.
namoni rigene mawasa bikeko namoni emeko dia choix parfait motema Gisèle Swika vient nga filmer matoto namoni naoli la pelera namoni maître Rodi Kebolo vient nga Jimaleba Alino Kalamba bébé Younes de Bundes ya avion de Dijon à Paris donc il biga na suki wana oui merci Tarigo Mbote. Oui, ça n'est fini pour cet après-midi et nous étions avec Gouv les Gaulois et à répondre vraiment naba attente il y a Gaulois na Gaulois et surtout na gladiateur surtout et j'espère que vous avez déjà programme peut évolution et en mouvement et concernant l'album Harmonie et puis Dynastie où ils allaient vraiment courir très prochainement à donc ayez vos apaisements, faire Gola Rosalana toujours pour nous satisfaire bino puis pour nous mimela bino biloko boza kozela na yebi ke bozo zela harmonie vraiment na mutema ya kufungwama et papa Hervé akozala toujours na pona ko sepelisa ba fan et surtout ba mélomane et ba congolais on surtout balingaka la bonne musique et yango vraiment na ko senga na ba congolais nyo surtout d'une manière générale ba s'abonner massivement na Emergence One TV et où ils allaient émission Emergence Ndule pa yo pe bulandaka vraiment ba artistes et musiciens à Bino Belé et surtout bandeko tout le monde a plateau. C'est juste pour vous informer, c'est juste pour vous apporter des informations fiables. Et je rappelle encore, nous sommes na Flat les héros na Matete et Flat Moro qui touche papa Nabiso et donc c'est qui est donc lorsqu'on parle de la luxure. Ils ont vraiment donc confort aux alliés dans salon oyo donc je dis vraiment que donc il faut que yo moro yaga ka vivre donc malili vraiment zalia ya ko sakana te pe ndinga mukete donc to comme déjà na souka un grand remerciement vraiment na abonné Emergence One TV et je vois directement na base Emergence One TV na niveau États-Unis na moni Hervé Lopanadio à partir ya Dallas et surtout maman Aminata Kiazola et je vois aussi na niveau ya France na moni ndeko nanga na lingaka mingi na kombo ya Kandi Chama la nièce de l'évêque Pascal Mukuna et surtout à mon grand frère propre Francine Dombe donc bonne guérison yaya et tout va bien se passer et bientôt là au se rétablir na yo na pesi susu mbote makasi na Jansi Foyo et puis na Aristote Missimi ba base Emergence One TV à niveau à Paris et na Bossanité mon vieux Carlet Itonga un ancien d'Arsenal master ya ba Thierry Henry master ya ba Denis Bergkamp master vraiment il y a nous encore nous donc t'as la génération bah joueur y habite na bango donc c'est un monsieur bien un monsieur gentil à soutenir vraiment Emergence One TV et n'a pas si vraiment mbote makasi lisusu na maître Fabrice Loboko mon ami de tous les temps de tous les jours ceinture noire confirmé puis officiellement reconnu par la Fédération internationale Yajido et là déjà Rams totalement déjà parce que tu commis déjà na souka émission et moi bambote ka ketikali vraiment makasi lisusu et pas ba congolais surtout ou balandaka Emergence One TV ou balingaka monsieur Sapis donc naza toujours na pona bino un grand merci na kama mvoama yo pe lisusu na pesi mbote na pesi lisusu mbote makasi na maman Fanta Fofana la présidente donc mère vraiment na pesi mbote pour na soutien na yo donc on se retrouve très prochainement donc au revoir. Emergence One TV a tout elenga bandeko. Boyoka pe bo sentir ba voix mo bini balé tin Emergence One TV. C'est la parole de Yannick Dindo, le fils du roi. Puis abonnez-vous massivement chaîne en ligne Emergence One TV. Tous les Gaulois, tous les gladiateurs, vous s'abonnez massivement na Emergence TV One. Awa et pas un ndeko na mido. Awa bo mwana zo masolo ya papa Hervé. Bo banda yoka tous les masolo politiques, masolo ya Bible, masolo ya bo ezo sangisa ba congolais nyoso. Le général Audrey joueur à la table ça avant dans la banté, vous s'abonnez massivement na Emergence One TV, meilleure chaîne YouTube